notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga, 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Katessa, Kokola. Toujours imité, mais jamais égal. 16 millimètres. 16 millimètres. Bande de Info 16, c'est mon c'est un na bino, téléphone, tablette pour balanda. Info 16, ma solo, il y a Bonzambe. Tozo solo la Bonzambe. Bonzambe, tozo solo la Ango. Na papa, wasambula, mbote les sousou. Et puis, matondo les sousou, n'enge bozo ko s'abonne. Na moni mena ke bozo ko s'abonne. Bozo matisa ba, ba vie, eza, eza malamu mingi. Awa, tozo solo la ka, makambu, ya malamu. Eza émission ya batu ya mayele. So goza mayele, zwa tana yo, landa. Émission Oyo. Et puis, ceux qui m'ont tourné à Tala Yangote, Yomoutou, au Landara Yango, soit occasion Oyo, Talisape Mouninga, mais Kapego Solo Lane, les Solo Oyo, et Kozala, Malamou Mingi. Donc, Yimba ou Kopesa, Motena, invité Nabiso Oyo, Oyebi, Papa Wasamboulwa, Mote Papa. Mote Mingi, Papa Nangai. La Tigito, quoi. Ah, ça rappelle que Japon et Zara Lanzoto Oyo. Les gens ont encore bilamba ka ya ya pamba pamba ka to lata. Bilamba ya pamba pamba. Bon, on nzoto sikoyo. Bon, nzoto penza pona santé se reponda kingayi. Tokoloba presque 80%. Mais malheureusement na yebite kolianda en tout cas les gens ont moins difficulté makasi. Kolia kolia ka kande muna kuwakate. Yango zonyo kolangai. Voilà, avant to kotana na ba mituna na biso, avant pe to kotana na ba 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 mituna ya lelo na loba. To komi na suka ya mbula na souhaité yo na no bonne année. Bon, bonne année vraiment normalement ezalate. J'espère que pour to koma na année 2020 en 2019, je souhaite que les Congolais bonne année. Bonne année et la kisi mboula malam. Mais bisona to komi na tangu yangote. Parce que biso tozo za indépendance spirituelle pour na tozo la ka na bonne année. Mais pour tozo na venir ya malam. C'est ça. Siko soki awa lelo bonne année. Bongo na ne wana siko yo ezala ya mabe. To ya passe. Non. Donc bonne année za pona biso te ezali pona ba mindele o ba memela biso yango. Na ba noiro ba mikomi sa lokola ba mindele ndombe ndeza pona bango skonde to komi na suka ya ya mbula boye to ko se souhaité nini neti na na, na biso biso to komi na suka mbula te pa na biso suka mbula se le kaki depuis septembre hein non ban suka ya mbula pa na biso ezalaka pardon et le kaki depuis juin suka ya mbula et le kaki na juin après eko zonga lisusu na septembre. Donc et pas la biso to sukambula po sukambula ka biso ba ko kan so na sukambula tant to komine langa mbule zo beta suti ba ndo benga sukambula. Oh ezate ke nde to komi 12 mois après mbala moko ti suka ya mbule zalaki leza lingala te nto zalaki na mbula te ko koma na mois de juin kutu seria kalebande ko kota pena le 15 mai to koti na sécheresse. Nde baba ka suka mbula mbule suki. O comprendre? Très bien. Après na septembre mbule ko zonga lisusu. Donc tango mbule zongi to binza ba pesi biso bilei. Po na tango mbula suki bilone ko kauka bandunde kauki sécheresse penze koti.
si ko tangu mbula liboso ko beta difolingo pola yango a prozong si matondo na nzambi vungutulendo elongo la bokauki elongo la souffrance e pesa bilei ko pesa bilei lezali ba pondwe bota bandunde bota madeso bota e bambume bota e chichire chichandi to kumisa ngo nzambi. Voilà. Papa Wasambulwa, envoûtement, ils ont coexisté, tout existera bien. Matondo mingi, na ozunga na pie levé na pesina na bakouple na ngambo tete. Ah voilà, voilà, voilà. Bolimbisa nga bakouple ba oyo kangila nga kanda, pesa na no bakouple na biso mbote. En tout cas, matondo mingi na koyo kozangisa bango mbote tete. Papa Malosa, j'espère que Mikolo to zwanate. En tout cas, téléphone ezo tungisa nga makasi. Téléphone ezo tungisa nga makasi komi satiré. Ezo senga fo na chasimi na téléphone mususu po belemeza na moyepe na longolango ezate. Yangwana, mais nazana bino cœur. En tout cas, mbote mingi pa na o papa na ngai pe na mama basala. Pe mbote lisusu e pa ya papa Sunda. Et maman Sunda na papa le koko mwamba mbote na bino makasi ya koleka matondo mingi tika nzami pongwa sa ko na bino pe mbote lisusu makasi na moni papa mpiana na mabo mbolo bazungi so en forme bonjour yo to kama ko anto so laki butwana ezalaki minuit wana poto bande ko so ba 2h20 aussi si ba 4 quelques minutes donc nazalaki penza satisfait en tout cas na pesi bango mbote mingi pe kimia nzami pongweza na bango na koma mvulusi kimbangu pe mbote lisu na bana nyonso kitwa dikia basolwa ya lisanga bolingo mukilimbasika bozwami na Congo na Afrique na libanda ya Afrique na Océanie na Europe parsi Amérique azibo zali mbote na bino nazana bino oker na kombo ya mvulusi kimbangu. Voilà, matondo couple ba couple bazu deja mbote na bango spo yeto kuti na mituna na biso. Papa Wasambulwa, envoûtement. Ils ont coexisté, toi, ils ont coexisté. Oui, affirmativement, envoûtement existe. Existe. Parce que envoûtement est outil na moto, mon lit, mon côtier, à Zosala Likambo, où ils allaient bosoloté. Où ils allaient malamouté. Yango to bengi envoûtement et d'autres mots to ko utiliser ensorcelé. On comprend? Donc yango to bengi toujours envoûtement. Donc envoûtement tango bandi ko manifester si ko pratique yango to ko benga ngo ensorcelé. Donc ce qui to comprendre. Donc na lingala ba loki. Donc envoûtement eza ba loki mutu. Ba loki mutu. Bon. Mutu o ba loki. Yepe na tourna ye. Azape les sous na pouvoir akoloka mususu. Bon, oyo baloki, mutu kaka koji koloka, il faut ozala ndoki, to faut ozala mutakisi. Mutakisi ako koloka papa mwinga ndenge nini. Ana mbongo ne ya mabe, asali ba cérémonie ne bekatation, apesi yango papa mwinga. Papa mwinga tanga sali mbongo wana ba mwa koma sorceler. Oso comprendre? Po ekomemo na maladi to kufa ndenge ya lingaki na posa na ye. Oso comprendre? Alors avant kufa wane ya ekomemo na makamsu tam suswa na ke na oboye. Oke bo batucho na mutuka. Ko kende wana ozalaki deja mvuté. Oso comprendre? Envoûtement musu ezali ndoki. Ndoki po aya ko sala mission na ye akotilo boso tentation. Oto ben ka mumekano. Po yo beta mabaku au comme faible parce que moto soko sa na distraction to azana mabaku azali kamoko bete libako esa le passe baniko zo ba décision pe ya mabe a komi directement faible pa bandoki ale directement bandoki ba resirie. Voilà, c'est ça. Si oyo mutuna wana eye par rapport ya ndenge ba babati sarabiso ndenge batu ba mesani na makambo ya Yesu to koloba baza envoûté ou bien baza ensorcelé. Ensorcelé. Parce que na 1491, tant babandi ko batisa royaume Congo, baté mwana babenga immersion. Immersion ezali po na kolongola moto na nzambe na ye, na bokoko na ye, ko pesa nzamba sika o bazobenga nouvelle
nini bazo bango nini nouvelle naissance donc le kolo botami yasika balongolo na bokoko no 1 mwinga ba pesi okombo swati Jérémy netinga tonton neti yo tonton c'est ça bo tonton le baka mobali et wana peneza pena non propre noté mais to pesa ni ba pesi Jérémy Emmanuel Dieu Antoine Pierre vous comprenez donc tant ba batisio na komba mwinga ba longolo yango ba lati okombo ya Jérémy donc ba kabolo déjà na mbasse mbasse yo to biso na bokoto ben to benga mbasse na ba mindele ba benga ange ange oyo kombo no e wuti pe protecteur na yo vous comprenez ba kabolo na partie da kombo alors tant ba batisio na immersion eza lokwa ba longolo yo mayele nyonso ya bomoto si ko mayele na yo komi ya kwa prendre na ba enseignement o ba yaki nango na bédication ba yaki na yango na classe donc au komi na évangile au komi en sorceler ba longoli yo moral mémoire o zui o yo bango ba ye nango po yo salela o koma zo ba ndenge bango baza kolinga po ba manipuler biso pe ba dominer sur biso bon so ki batu ebele ndenge neti lelo na mboka na biso baza en sorceler nemozolo ba na bango nyoso sor nango ezali nini po na mboka. Oui, sor nango ezali déjà tozo vivre ngo. Mboka na biso ezali malamu te, toza na bolingo te, toza ko souffrir, ba konzi bazota la bomengo na bango, detre sa peuple ezali te. Oso comprendre? Sor déjà ngwana tozo souffrir. Mboka ezana na bomengo, ezana nyonso ya sol sous sol. Hein? Mais peuple aza ko souffrir. Peuple aza mobola. Peuple a komi mandian. Vous comprenez? C'est ça, sort yangwana. Mboka oyo, bazali na mesatante, nanzambe, bazoyo kana nanzambe na bangote. Parce que na 1491, les trois, excuse les trois mains, tant que batte me banda ki pa inabiso awa, directement, tant que nzingankou ayamba ki Jésus, bokonze bebaki, kobome kote ki na kata royaume. Ba koko na biso ba ke na zamba ni amezate ba ke na mai mbi sezate ndunde zoko kawuka fufu nzale kotaki déjà pona kwa embrasser ka christianisme directement pas ce côté parce que za lokwa ba pesi nzambe na biso mon Congo ozo comprendre nde souffrance banda na nzamba telemisi bango pona kozongisa peuple na droiture pour peuple reconnaître ye abanda ko sambele abanda ko kumisa ye azong la culture pe tradition pour na spiritualité na biso poto zala malamu dide abande kotinda basali wana mindele pe bazala ki prudent ya kokata mutu ya kotumba ya koboma nde toyoka baboma ba envoyer na biso po ba yeba ke ba envoyer ceux qui batelemi peuple akozongela sagesse na conscience na ye oso comprendre malamu ko éliminer bala kisi c'est so yoki na discours à Léopold II alobaki mboto nyonso o ya kolinga kotelemi la biso po na kozongisa peuple na nzela il faut ko éliminer. Il y a un moment où le Kwamvulus Kimbangu Tanga s'est déclenché en 1921, directement par Mindele Batelemela qui est. Une première arrestation de Mvulus Kimbangu est là qui est bongo na juin, le 26 juin 1921, pardon. A Bandi Misala na ye, le 6 avril 1921, Oye Monana qui n'a mis sa batte. Moli Manzambe qui était le 18 mars 1921, Misala na ye et Bandi le 6 avril 1921, et Tangu Sangwane Tamboli. Ba misala ekangamaki ba plutôt ekangamaki ba tunyonso bazo kende ko rejoindre Mvulus Kimbangu na kamba pour bazo guérison alors pour cela ba mindele ba comprendre que lokola ba bandi ko landa c'est qu'il bazo la spiritualité na bango alors mola kisi il faut toi arrêter tant ba arrêter Mvulus Kimbangu ba komi ko convaincre ye ko souffrir mais bo solo akoki ko bongola ngo te yango moni Mvulus Kimbangu ba kangaki ye po ayaki ko la musa ba yindo bazonga na spiritualité na bango na tradition na histoire bon histoire et witika na tradition et witina histoire na culture na coutume osomona yango moni ba mindele na ba évangéliste oyoyo ya ba bible bazolo ba ke coutume za bondoki osomona et witaki na ba mindele ba koko na biso ba ndoki évangile wane witaki na mindele po biso to boka coutume to boka ba koko na biso to embrasser bango pour ne pas manipuler biso ndenge baza ko sala lelo donc bazala ke le connaît le ko même Kabila ba yebisaka ina tangu ya pouvoir na ye il faut ko casser ba chef spirituel nyonso bazola ksa bonzamba bokoko
Mais oui, c'était ça. Mm. Parce que ba mindele ba yebi ke côté na biso moto sa kopela. Tala kaka na YouTube. Mkomsu pa kanza bengingai pa kanza bi papa asambulwa. Oyebi ke balongoli temi wa le monde des esprits na kata YouTube. Nga na bi pourquoi? O batabu YouTube ba komela ngai. Temi na te temi pona ko la musabatu ba comprendre spiritualité, vie spiritualité, vie spirituelle. Mm. Mais ba telemi ni balongole ke na YouTube mais papa kanza zongi se kango lisusu. Vous comprenez? Le bamindele balanda kabiso de près. Vous comprenez? C'est ça pour bayebike bato ceux qui basu bososoli nde bakobika. Le lo papa près vezali mbokeza mabe. Papa, on moni le lo biso ba misunza basali biso grâce na tongo po zwili pa. Tika nzamba pambula bato basunga rapé papa asambula zwata li pa. Asa kumuna bango alongola bango na mikakatano pe na pasa alongola bango ya misu. Babika na kombo ya kulu. Tango déjà longa bana mikakatano. Ba mfutima déjà yangwana. Et pas mfutima tia kana mikakatano. Donc nzamba sa kumuna bango. Le lo ezo sala ke papa asambula pe mukwa zuli pa na tongo. Keke sona kwa kolia te momoni pe bana ba olia lipa, bana pe balé mo fufu, bana balé pe mo loso. Grâce à batu oyo bazana moli nzambe kati na bango, basala ke non, ata près de mois 3 mois, papa asambula zo mo 1 euro et sungayo. Et c'est ça. Et ça, c'est que papa a la paix à vivre. Mais papa, quand tu as la paix, tu as une solution à la paix. Tu as souffrir. Tu as la condition de la paix. Eh papa, imaginez, tu as foutu la ndaku. Ndaku na toba na po bato basa na libanda ba comprendre. Tu as foutu la ndaku na valeur à 5 dollars. Mais, a sali 4 mois impayés. Bazo bimisaye na ndaku 5 dollars na na ndaku soko zata na moins 20 dollars pesa na futa nyonga 4 mois ya ndaku imagine soko ndaku tata wana sana bana 10 yepe si je manzambi pouva me payer yepa bota ina désordre ya tayo kasi ki po batu ba pauvre distraction na bango yangwana et si ka ba se consolera ka na mbeki vous comprendre yangwana. La souffrance est le signe de la bonté du Père Tout-Puissant. Oui. Souffrance nous souhaite zali pour na kozongi sabiso na droit chemin. Donc y a papa wana eza poazonga na droit chemin. Azala ki parmi ba papa ou ba teleme la kanga. Qu'est-ce que c'est que la droite? Basali langa makita. Baye ko lakisanga na mokili ya moli motala bato misato batelemi lyo boye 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 na poison boye boye boye. Basali langa makita ti ya yakisoko ko la vérité. Oso comprendre? D'autre part souffrance et yaka pa mutu. Natina et aussi les dangers disparaissent avec la cause. Oso comprendre? Donc il danger soko ezali pour se disparaître, faut cause moko ezala. Cause ezanini retourner vers nzami mpongo. Vous comprenez? Cessez de mal faire et apprenez que de faire que du bien. C'est ça. Si vous avez papa Wasambula, moto oyo aza déjà envoûté dans mon lobby. Moto yo pena a déyama. Nazo ba ikse sous moto yo pena a sukola pe a mela makila na Yesu. Po alongwa na envoûtement. Esenga kanu. Bon, papa esenga kana nous savoir. Vous comprenez? Parce que savoir n'a déterminé l'état de l'esprit qui sait. Vous devez comprendre. Vous comprenez? Parce que si vous êtes chrétien, vous n'avez pas tombé la moussa qui est chrétien. Peut-être que vous avez un lobby. Vous savez? Si vous êtes chrétien. Mais pour le lobby, vous êtes chrétien. Vous êtes Congo. C'est parce que vous devez comprendre. Tant que vous comprendre, la conduite est comme différent. Le comportement, le caractère est comme différent dans l'agissement. Parce que tant que vous êtes envoûté, Oza na religion o yezali spiritualité na binoté. Oza libre parce que na religion na babi Jésus a koufé la mibeko. Vous êtes libre de faire tout. Est-ce que vous comprenez? Mais si ko tango oyé ko songa na nzila Congo, okoyé ba siko ba principe na mibeko. Ndeko longolo siko na ba critère o yezala ki bizarre. Vous comprenez? Na ba mère moko o yezali jovialité. Ko longwa kati na yango. Pe ko zongi sa siko mémoire morale. Ma cambonion so na droit chemin. C'est ça la différence. Vous comprenez? Savoir wana ce que ko sala ke mutu agina christianisme a comprendre que tozala ki na mabunga,
pe na mis ngai na yamba ba misusu ta musuba ko lobezaki na ndeko moko ya kabila ya mwasi bazaka na difficulté aki ko lukanga te yete mususu na kotanga komboté hein bo ya yebani na leki ya kabila général ngongo mwasi na ye ba yaka ki wo ba ye vizo we zo kabila te ngana otengolo ba leki na ye propre tango ba ye na ndaku bazalaki na plante bango mibale oui baki na problème moko moi na tango ezate parce que za yaki problème na bango mais ça lié na pouvoir terre hein pouvoir lié na pouvoir terre te ezaka kali kamba bon ezaki lié na pouvoir terre okay. Donc moi na bibisaka c'est que lango ezate baki na tango ba ye pa na ngai na yambi bango babi papa sambulwa moi ça général ngongo petit frère Kabila ya zaki na poto à partir à poto tango alandi aye azui siko nani belle sœur na ye nde baeke pa na ngai na ba plante na moto tango na bandiko expliquer bango na zui kaka vidéo na tele bango tango bandiko tala siko plante na mèche provenance nango pe natina na yango pa na biso ba africain ta ki ba chapeau wana. Vous comprenez? Et bien, ceux qui ont 16 ans, qui sont un peu négligés. Pour que les gens protègent la plante. Mais les gens qui ont yango. Vous comprenez? Pour que les gens puissent comprendre. Les gens ont besoin de savoir. Ils comprennent que les gens ont besoin. Dans le christianisme, tous les gens ont besoin de la langue de Jésus. Ils ont besoin de la langue. Pour ceux qui ont déjà besoin d'un pasteur, qui ont besoin d'une église. À tonda makila yesu ndenge nini mais tant approcher papa Sambulwa a yoki papa Sambulwa à comprendre message de savoir wana état de l'esprit qui sait ou connaissant juste des choses mutu ayé ko comprendre atiki nzela wana ba musulman pe même on se comprendre ba tiki yango so yé pa nanga ko mona ba coran ko mona ba bible o yonga na sombati ayé nango atali makambuza na kata bangi ko memango parce que en foutement wana ici la ka le même jour ou bien kindara malembe malembe mutazo zala en votre maison longo ou bien tango kaka omonisie mbala moko en votre maison mais oui en votima elongo kambala moko na mutu oyo azana écoute na compréhension parce que ekoki kozala yozo bimana mwa sa batalibala oza déjà mvuté ngozo bimana mwa sa batalibala ngana bi papa mwinga ko bimana mwa sa batalibala za mabe soko zana écoute Okosani, oyoki, pe, otiki. Amfutima ne salini mbala moko. Elongweti, meyoko myo, merwa nta simba kangai, merwa na mtasala kangana zala, malembe, malembe, kasa mfutima pe vandite, zelo kakati mkolo yoko kati. O comprendre siko, ayizande ngwana. Dezo dependre na mutu, na decision ya mutu. Ozo comprendre? Po mutu mususu, yango moni adaji moko bakoko baloba, ce qui m'ont tout kufite à une arme ailleurs était. Vous comprenez? Kokufa, ce n'est pas dit que m'ont tout confié à Bosani. Non, kokufa, c'est la souffrance. Oh, y a moni, il te paie conséquences. Na likambo, oh, yoana ya bande ko sala. Moi, c'est abattu bakangio bacho na prison. Ndo bandi ko lapa. Mili mabem te kote la kinga. Ni netinda kinga i. Nako mekali susute. O sali 5 ans de prison na kati ya souffrance. Tango ko mokomi ko banga basa tamabala. Pona connaissance. Pona na conséquences. Vous comprenez? Mais mutamayele, tant que conséquence n'a été sur la compréhension, aux en conscience, vous comprenez que ndeko moko wana a kota ka prison pour aso commencer à batalibala. Vous comprenez? Ngai pe soko na lande libo mukolo ba kokanganga na kokota pe prison. Loko les ali pe ma bepe pe kisa mina nzambe malamu natika. En foutime longweti. Do elongwana ngo. Oui, c'est le zo dépendre na yo. Et dépend de canaille. Voilà bandeko balandi ya info 16 tozo kota sikoyo malembe na mituna na biso mituna na biso to bandi na papa Nzuzi Nkanga papa Nzuzi Nkanga ye alobi boye salut na landi émission papa Nzuzi Nkanga avant de bon après singa mboka na ete ozomo na pepe yi zela na tala pays il y a la France. Papa Nzuzi Nkanga, il y a la France. Papa Nzuzi Nangai. Alobi Boye, Alanda qui sali na landi émission, yebisa papa Wasambula, moi sina mobali bazali égal,
mutu aleki muninga azate yango sikonga nazotuna pe moi sina mobali est ce que baza egal mutu aleki muninga azate matondo mingi normalement moi sina mobali baza égalité mobali azali mobali moi sa azali moi sa azali consolatrice ya mobali donc on a beaucoup c'est la réponse moi si azalaka égal ya mobali te mazaka consolatrice ya mobali voilà OK. Toujours kaka na France wana n'habite sous en France oyo oui ils en France papa de totoko papa de totoko alobi boy alobi salut mon frère Mwinga, je m'appelle de totoko j'ai une question alobi otuna otunelanga papa wasambulwa ke mela masangato pomela masangato ko fime ezamabe nini na vie spirituelle ya muto ambi pomela masangato ko fime ezamabe nini na vie spirituelle ya muto papa toko meyo tuna kanga ipo na fime na ko fime yango kenda kalisanga bolingote po na cigarette oh papa soki kaka na kujiko tika cigarette na ko kende misiko zo tuna kesho po na nini fumer d'abord ezalina nko nuit santé voilà ya ba komarango eza préjudiciable ba tunan ba salango ba bi préjudiciable à la santé ou nuit gravement à la santé. Voilà est-ce que vous comprenez le pona na na santé no muto soka milingi akomi bebi ça akomi loka non et ezali pe ba posa ba bengo désir nzamba lo bitol ngona ba désir tango papa toko za na posa ko sambela il faut qu'abana nini na désir donc cigarette ezalina nous mabe pour na santé de deux ezako kabola biso na bamba sanza mi pongo pena nza mi pongo tolendo faut za la kaka en sorceler pour za na ba posa ko fumer pour za na posa ko bivé hein oui même masanga na ninga ko bango mingi na anglais balbi alcool abuse is dangerous to health comme la masanga ezali danger pour na santé to ye biango bien pe soko meli masanga masanga comme ko diriger yo okomi lokola zoba pe déranger même mutu na yo okomi ko sala tamso ba bêtise nous so wana za mabeza désir donc eza utilité na spiritualité na biso même utilité na santé na biso voilà à continuer à lobby pour la bible baloba nyoso ekotaka na munoko ya mutu esalaka mutu mabe mabe mabete mais plutôt oyonde ebimara yangonde mte sala mabe siko poison oyebo makabiso ekotaka to ebimara tezongi na place ala lobi ya lobi oyekotaka na munoko sala ka mabete kaka oyo ebimaka siko poazo ebo makabiso ebimaka na nzoto ndeto kufi to ekota kabiso na nzoto soko melito lie loko ya poazo ndo kufi place nazali papa de totoko azui ba réponse na monique ba réponse eza claire ba réponse eza claire papa de totoko e bozala bien otika na yo kaka po e obebisela yo mwa makambo ebele et aussi ponga na le kalibumu seke biloko ekota ki ndem te salinga mabele kisinga libumu evandi singa na ndako mais na bible baloba oyo ezo kota wana eza lisumu te oyo ezo bimande non papa oyo ezo kota eza lisumu te oyo eza ko bimande komi lisumu yango na uto pesa exemple moko abati pour me la bière donc tant on a meli bière boy na sali lisumu te ce que tant on a zo suba ngonde komi lisumu pour oso ba place moko batu bazale te kobima to tizem terme kobima do tana meli masangeza lisumute ta ona ke suba ngonde ko masungu ah ozomo na ke sans ezate voilà tukuti na papa dinzemi papa dinzemi yanzime yanzime pardon alobi boye matondo na papa wasapona bianona ye na na sepeli makasi ndenge olobi santé eza malamu pe makambo nyonso ezongi nazali papa de andime na peiba esalama pe ke nangai mabe nangai papa wasa aisalaye mabe ndenge okotaki ozoyamba lisusu
téléphone de Mexico yondenge osa disponible wana na mutuna te a desala ki e mwa mabe ngonga wana na yebaki ke papa a kimaki bapel ya batote talbi ngonga wana papa a kimaki bapel ya batote mutuna eza boyi na bonzambe na bisoto na kutim conséquence nini ezalaka po na mobali oyo azalaka avandaka na mwasi bandakala babota pe na bana ebongo kilo po mobali wana abala mwasi wana abi mabeni ni ezalaka mobali avuri mwasi abota pe na ye bavandaka pe akoma deja na kilo ya kokende kobala mwasi wana mabeni ngo ezani. Ah, matondo mingi papa na ngai dianzime ya solo pe na profiter koyebisa bandeko nyonso oyo bazokoluka ko region nga na telefone bazozwa ngate en tout cas telefone esali ngai penza mwa defaut makasi parce que nazali na ba element na kati ya telefone siko telefone komi satire siko nazomona belema wana place ya kotiango na nute siko yo ezo sala ke pona appel téléphone et ça la ngami kakatano mais pour le moment naza joignable parce que na longola ki pe mo belema mususu na ta mususu bo mo na journée surtout lokola mikolo ba visiteur bazwa mo mingi eza ko sala ke moina se connecter tant mususu ezate mais bolimbi sanga ya en tout cas naza na bino elongo en tout cas j'espère que ko banda lobby lundi na ko sala penza joignable parce que nazo ko changer téléphone pona nazala na facilité ya ko yoka kabino bino pe boyoka ngai to sololaka ndenge esengeli matondo mingi matondo papa dianzime mobali soki avandi na mwasi d'abord normalement mobali po vanda na mwasi ezoko senga mobali a se sentir capable c'est ça ngozo mona ke to tsana mwasi na ndaku to za ko telengana ko souffrir mususu tina baona ko escroquer mususu na ko yiba po azwa mwasi alia bana balia po mobala se prepara kite ye kaka po na sentiment ko zwa mwasi atie mwasi na ndako or ke na vi na biso nzamba yebi mutu na mutu na tango na ye tiati akeli biso mibali atiki biso to pusa na ba age to zala pe na bomoyi sekabi ke mobali fo abala sikoyo ko zanga ko tambola na bosembo ya bonzambe telema ke to sumuka ye ko arrive mobali azoko kakutu kobala mwasi te lokola zoko kate a ye pake ko lukakaka mwasi mwasi pe mosumu ki o yabi mibe kote bake ko zwana ndengwa na zemi to ake pesa kate kazia masanga to pe zemi kaka bake ko tika to pe mwasa ye moko mikoti sa babandi ko sala pe faye yango zo mona conséquence zo landa biso bana ko bela bela bana ko kufa kufa pona nini ba fami bazo deklarer ne mbonga libala basi musuma bote telemi pona makambu wana. Oso comprendre mobali mususu musale baby po na famia mwasi balakele mabende nga zula mwana bango ba conséquence nanu yangwana donc yangwana mobali soke azalaka est conscient parce que po zwa mwasi ndengwana fo zale conscient soko ze consciente nanu kuki ko balate kende na komiki tsana famia mwasi mibi misaloba ke na linga mwana bino mais nazalinga imoko nazana posa ko zana musungi mais nana kuki po na ko balate ce qui boko ko permettre nga bo pesa nga mwasi to sala libota moko na kokoka na ko yako bala ye oso comprendre mobali so akena niveau wana ba permettre ye awana sava oso comprendre wana sava mais yo coacher zem to yo zuka mwase mwana batu yaka to fanda ba famille ba noko ba bitete ke mwana ko tira libala wat akenda wapi do eza deja mabe alors moto soko azwaka mwasi même na predote muswa zalaka ke à s'interpréter à kasali predote à 5 mois si bon pesa facture to préparer ensemble na mois si bon to akobalana wana yango yoki baloba mbongo libale si la kate atoke bala mois si otikali na nyongwa taba otikali na nyongwa sapato otikali na nyongwa costume bakosa elongo passe na famia mois si omoni bandoki na kati ya famia mois si ba préféraka mobali asili sa nyongote pour bazwa porte entrée na bango na kata faye wana epo esalama bayela kabiso mwana mwasi moko mwana moko ya 12 ans abandeki koko ya maladi oyo tobenga ka maladi ya ndeke toro bapo mutu nosa comprendre mwana naso akoyi makilewa ndo bimana zolo na misu na matoyi bazalaka na kimbateke balakisi bango epai nanga na mpinza etumba mwana mwasi one ezalaki makasi mingi
Mokila molimo yebi singa ki kobonde la pona mwana 7 jours. Donc de lundi à dimanche à samedi. Tant on a bandi kobonde la mwana na bazaka na imbatse ke mebaye ko vanda pande ko na bango na ngaliema. Chaque 6 heures faut bayana sala lo sambo. Vous se comprendre? Chaque soir faut bayana sala lo sambo. Tant to komi 4e jour baye ko laksanga sekele. Babi et solonge tumba oyi na mokila molimo. Mais problème est na ye tatane tanga kenda ko bala atikala kana tabakoko na kutim na bango senka pesa koko taba mais atikala nongo lokola nyongo yango koko wana zwa mwana wa sali la kayi mais soka zuka katabana ke kufuta ko bika mwana pe koko wana kufi koko ango ba yebisinga azana kinkole place boye boye bango moko bakoyeba soko lobi ndi tatana mama na bengi bango na tuni bango papa yo na libalo tikana nyongo nini a raisonner papa ntukanga na silisa na tuni mwasi en tout cas mobali nanga silisa ngabi oh bongo tabako ko pesaka mobala ganga simbi mutu papa yebi yango ndenge nini ngana bi na koko tuna ona pamba te soki na tuni yo parce que cause ya passe ya mwana na yo yango wana ozo comprendre ngai papa e ko arriver ke mobala lobi mobali pa ndoko debre na ye andoko debre na ye pa ndoko mona mombongo na ye mobali alobi bon papa ngana soki ndoko pesa ngabi no samedi loko la prière aussi la bozo ki mbateke osombi taboke pa koko ketika taboko yo kama kambe koleka. Vous comprenez? Samedi wana tango babimi ba po azonga e bazonga dimanche na tongo. Po dimanche samedi na butu balala ke pananga dimanche na tongo de bakei. Ake asombi taba bakei tango kaka bazoko to lupango na taba koko abandi kolela. Abiga na kufi. Ngana kufi. Ozela nga taba eske nga na tungisa ko na taba. Bokilwa lobi otungisa kangai pona mwana na biso oyo banda botama kuma na l'âge à 3 ans 12 ans. Moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Moi, nana le jeune fille qui toque. Atika quoi, madame? Atika, kala kaka na mukolwana. Vous comprenez? Y a autant de dangers disparaît avec la cause. Donc, si les sambongo alibala te, et y a kaka memela biso makambwe beli. Y a ngozo mono bandi kobota, o ya kufi, tamu suskuna césarienne, tamu susu fresh couche, ba avortement. Vous comprenez? Et ça, par conséquence, wana. Donc, ezali, bazo souffrir yo na famille. Ndeka tobi la souffrance est le signe de la beauté du Père Tout-Puissant. Souffrance wana sikwa famille zali pona kolasika botikala na nyongo bofuta te. Alors nakopesa papa Dianzi me maloba loko la réponse que soko mutaza ko zwa bolembo wana ezali envoûtement. Zo comprendre? Ezaba envoûtement zoko kanga yo po molili wana oyereniaka. Oyezwa ka banzela ko tsaka bana bo hôpital na ba maladie tope kufa erenier. Zo comprendre? Lo bambo ngwe zana difficulté. Nzamba sunga bato andengwana mais ceux qui makoke zali papa longola kolemba ozomona ezana ba couple mingi na buto bali sa mikoloyi bazana poto bayoki toli na ngai bake kobalana mwana tanga ba kombo na bango ezati tango ba ilandi papa ta ba difficulté na biso tango ba landi bayoki toli mobali abundi ake kobala bazale bene na poto ozo comprendre bato bazana écoute pe ko pratiquer oyo bayoki. Voilà. Donc papa Dianzi mais bolembo on est déjà en foutima. Voilà. À continuer. Papa Dianzi mais alobi. Abi mingi pe mibali yango pe ba jaloux. Ba commandant en chef donc sous question. Kuyamba ba couple ya bongo na ndaku ya nayo. Ezali na conséquence nini na vie spirituelle soki oyebike babala na te. Tika na yo papa osale lo. Matondo mingi papa Dianzime. Eza na conséquence tenga soki na yambi bango. Parce que omoni lelo toza ko vivre mingi na conscience. Ba mingi ba engager basika ka bongo na ndaku sans que ba respecter ba normal ibala. Donc ezali manque ya connaissance.
Vous comprenez? Ce que biso to zali pona ko transmettre ba to connaissance savoir. Ouais, pona pe ko aider ba to. Alors, ezan a conséquence mo côté na yamba mobali mo kwa senta ki mwasi to bazwana ki kaka bongo ba vandi ba bala na te kaka bongo, ezan a conséquence mo ko pa nangate. Ku te zande li sundi pona bango. Pour que soit tolu et continuer à faire des la bénédiction, et que soit tolu et continuer à faire des choses, et que soit tolu et continuer à faire des choses, et que soit tolu et continuer à faire des choses, et que soit tolu et continuer à faire des choses, et que soit tolu et continuer à faire des choses, et que soit respecter et continuer à faire des choses, normal, que soit tolu et continuer à faire des choses, Aza muninga na za na mwasa senta ka ye pa senta ye pa senta tango bakuta na pe ba okene ba flat ba osa pe folie pona bango za normal osomona mutako pesa muninga potango tambuli na ngulu komi nguluti est-ce que so comprendre ngai na bina masese donc pona ngai muninga mais intime na nga penza propre intime tel que tol ba lokola camarade pona za pe na camarade abala pe Yes, connaît à bala, mais ce que yamba couple ou yo bango babala na te basala ramaramouan, doba kipa ou tu magamouana te nakatia nakuna yo yum to bala, et ça a conséquence mon côté. Kasia ou na ou te kolobali bosot, et na conséquence mon côté parce que bango mokonde moutou bakosana conséquence parce que biso to kabona bon de côté to kopona pe bilongite. Oso comprendre tango bande kona babala na te. Baye pa nanga na yambi bango lokola bandeko ya koli ezali tolier to partager mais sikoyo nangai il faut na conseiller mobali akokisali kambo ya libala tina suka c'est ça mais en conséquence moko pa nanga te papa wasambula na occasion kaka ya émission oyo to mekana nokoyeba mwasi aswa boyo amemaka nini ya malamu si le plan spirituel nanda ku ya mobali na mwasi oyo Mwasi, hein? Amemaka nini? Si le plan spirituel, physique te, si le plan spirituel, amemaka nini ya malamu na kati ya ndaku na ya libala? Oui, mwasi, si le plan spirituel, amemaka malédiction to bénédiction. Pour malédiction na bénédiction, c'est la chose spirituelle. Et ça, c'est la physique te. Na ba pratique nde komi physique, tant que tozo komo nango ale ini comme ça. Donc, mwasi, amemaka bilo komi balé, amemaka malédiction. To amemaka bénédiction biloko mi balewana c'est ça biloko tuninga yango na lokola question OK parce que quand est-ce que moi si amemaka bénédiction et quand est-ce que moi si amemaka malédiction matondo mingi moi si amemaka malédiction soki aye na libala na lolenge esengela ka ya libala te oso comprendre moi si mususu aye baki déjà banzoto mibali na bandai ko salango na kozanga koyeba. Ozo comprendre? Tango asali remission de péché ata botaki bana 5 6 na tato ya yeba kite. Mais tango ay koyeba asali pardon de péché pe azongi penza na droiture nzamba ko limbisa ye. Ozo comprendre? Tango ke libala e pa ya mutu pa zaka ka local. Ozo comprendre? Local mutu azana mikumba nzambete. Ozo comprendre ngai? Mutu ana mikumba nzambete nde bongo bakokende ko vanda pe malamu soki mwasi azali soumise et pas mobile mwasi azali ko servir mobile na 100% azo respecter ba devoir bénédiction pe ko landa bango kaka Ozo comprendre mais ce mwasi ata obali ye vierge Ozo comprendre nga papa avant ye banzoto na ye osilisi mariage makam nyonso mais tango ye na ndaku Azako se galeyo et de deux azali soumise te de trois ayeba règlement o ya libala te hein amemi malédiction malgré virginité na malgré virginité na yé amemi malédiction vous se comprendre même si moi si nyonso avo ba boté pa tato ba ye benzo to na bataza pena nuka vierge pour bino bokumi saka maria mtazala ka vierge mais mutoya aboti déjà Yesu aboti ba Jean aboti ba Jacques aboti ba mwana msupe comme ni Marie mais tango ya wana Congo na Afrique a comme vierge mais moi si nyonso ata lelo basio bazako vivre ba 70 ba vivre dans 70 mbali mazaka vierge voilà potoko tana no pengambo wana mukena lingaka pena yeba peut-être balandi ya
émission na biso pe baza na posa pe bayeba bandeko propre ya Yesu oyipsa biso ke bazali wana to sala na émission lobi ke bazali o babutami et pas Maria bango pe babande ko sala kaka to basale la Yesu ou bien ba vivant na bango vigara mbutu mbutu kaka ndengona matondo mingi papa soki basale la ka Yesu ndele to zoka descendance na bango soki Jésus ngo pe existaka ndé descendance on peut tous au monde bangoti eh bande kwa Yesu ba neve ya Yesu ozo comprendre ndé to mona ka bango mais to mona ka bangote pourquoi na Israël na balaksa te ke famille ya Yesu yango yo ozo mona et c'est ça likambo ya grave au ba congolais ba sa ko comprendre te na soit disant ba pasteur ozo comprendre donc likambo na mona neva Yesu frère ya Yesu kuza Yesu mais balobaka après Yesu Maria a continué qui kobotasi. Oh, après Yesu ndenge nini? Pendant que Jésus a zalaki, Maria a boti Jésus na Auguste César. Tant que Jésus maintenant Auguste César a été tourné parce que ba Romain ba kolonza ba Israélite. Tant que yaye nde Maria zalaki fille de chambre. Msiko na kitoko zalaki nango mobali ne charpentier. Joseph charpentier azako lukama moye pa bala mwasi na ibayi mwasi te. Nde Auguste César asangani na Maria Maria kozwa zemi. Nde yango basalaki je na prêtre Caiaphas bayoka na kezeme za ya mulimo po reversete ke mukonzi muta senteye. Nde beko bota Jovenie Bereni oba benka Jésus o botangi na mukanda na Actes des Apôtres chapitre nango 13 verset 6. Bakoma bar Jésus bar on l'axi fils Jésus. Bar za na français l'axi fils. Ozo comprendre? Nde ba boti azalaka nganga kisi pe amikomi saka prophète. Vous comprenez? Yewana, Oyo Marie abota. Abota ba Jean, abota Jean a Jacques abota na Zebedé. Na mobali mususu. Jean-Baptiste était. Et non ni Joseph était. Mobali Joseph. Joseph était aboti ba Jean. Joseph aboti ba Marie, aboti ba na mususu. Notre dimension, les Congolais, voici votre agence avec ingénieur Toto Mwinga, c'est Philimel. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kateta, Kokola, toujours imité, mais jamais égal.